Vraiment congolais totika motema mabe. Communauté congolaise totika kimotema mabe. Nyonso tosalaka efutamaka awa. Yo ozozanga kaka pongi mpo omoni Ursule azwi visa ya 4 ans, azwi na dogi likolo na yango akei azongi yango ozozanga pongi. Yango ozolinga o se suicider. Boni kimotema mabe boye vraiment. Totala ka boketshu te eh. Nzoka nde boza ebele ba fille oyo ba rata vie ba fille ya likolo kilo. Peshanga aza fille ya likolo pete eh. Mwana mwasi wana mpenza aza fille ya likolo pete vraiment. Nalingaki ye makasi topasani ba bon moment na kini vraiment. Nzambe apambolo. Sans plus tarder, mbote na baye nyonso balandaka biso précisément ka nde nalobaka abonnez-vous, partagez, likez, tokozalaka jamais dessus. Yo moto wana besoin basalela pub oza na besoin activité anniversaire oza na besoin donc oza na besoin ya makambo ebele oyo eza privé eyebani te soki okoti kaka na la grande découverte osabonne tokoyeba otie commentaire tokoyeba otikeli biso message en tout cas tokolandela otina suka émission na ngai nasalaka ezalaka na polémique te me nadressaka nde bato bazonga na nzela ozolanda naye kobeta sete na bacomédien bino bokoloba ke bolobisi bacour balobisi baba baba Sonia. Sonia aza fille moko aza bien éduqué, Sonia aza fille moko aza bien éduqué, aza fille ya polémique te. Donc bino ata moto azokipe bino te eleki ba des années, des années, des années, soki olelaki ye mino ozolukaka mwa lidusu moko okota nde faut profite bando obimisa babuzobo bino bobimisa. Biso tovandi na Sonia. Sonia atikala koyiba te. Sonia na ndako na bango ayibaka miliki na sukali ka ndenge ye moko alobi ka nde ezalaka miliki na ndako na diota ya natia na monoko kolia miliki ndenge ezalaka elengi. Nga koti lelo naliaka miliki ya pamba, Sonia aluka mbongo. Sonia koyiba nini? Bosala soni congolais mpenza. Non, makambo ezokomelaka biso bacongolais yango. Nazotala interview moko ya bagabonais, ya bawest africain, bazoloba bango bakozwa na bango Fally. Bango lokola biso toonéglige oyo aza monument, aza mutu monene, biso toonéglige bango bakozwa ye. Kokoma ya Peshanga na Poto esali bino mitema pasi. Boka soni ti est-ce boyebaka ke Ursule na Sila Bisalu bauta ndako moko, baza bana président Elombe? Bino boyayaya boye nsima bozangi misala kosala. Mais soki bozangi misala kosala, ntango biso totinda bakabi oyo na Kinshasa batekela biso, boko koluka topesa bino ata misala boza charge nango. Boye eza kitoko te, bachéri ya kitoko te ata moke. Olati no mpe bien, ozwi saki otie mpena mopanzi, olobi tika nakendele Ursule Peshanga. Mais ezwa yo temps mpo okóma lokola ye. Otika Sila ye moko aleka répondre. Namoni mpe Ursule mpasi alobi mabe te. Soki Ursule ayebi oloba lingala te, français te, yo moto oyebi oloba français, oleki ye na nini? Français ebongaka obotama nango, ya koapprendre na kimokolo ezalaka mpasi. Bozolanda mpe mboka na biso Congo eza ya bafrançais te. To biso mboka na biso eza lingala. Boyebi baindien combien, bachinois combien bazouta bamboka libanda, baaméricain oyo baye baza na besoin bayeba langue oyo eza lingala. Lingala eza langue moko elobamaka partout. Faut tozala fier na langue na biso, hein? Donc ozobimisa no mpenza gorge neti omela motu mpona kaka ya visa ya 4 ans. Yango nde ezopelo moto. Mais Ursule ndenge aza na so tolandeli mpe Ursule akipavia motu te. Ursule Peshanga asinteresaka mingi na oyo eza baaffaire na ye. Zoka kokende liboso eza kokóma te. Babibanga moto atongi ndako oyo akotonga étage na nsima, oyebi te akotonga combien de niveau. Kokende ya Sila esala Ursule eloko te. Preuve niki bomona Ursule aleka na TV te to atinda bato balobela yango? Alors pourquoi pas kokende ya Ursule bayambi ye esali bi ezolakisaka Ursule azala nde na problème motu te. Oke koloba nini? Akangisa, booloba akangisa Sonia, akangisa Miracle, eza normal. Soki kutu mwasi na mobali bazobunda na niveau bapoto, même awa na Afrique ekoma osalema, omona mwasi abengi mbila, baye mpe bakangi mpe mobali. Alors pourquoi pas Ursule na Miracle babebana? Boni kotombolaka makambo esopa yo mama, bamama mikolo lokwa bino. Bozwi mpe matière yango afutaka bino combien? Totikaki motema mabe. Naye kojuger motu te, naye kofinga motu te, mais naye koloba totikaki motema mabe, tokoavancer te. Kongo eza besoin bato ya boye lisusu te. Tobanda ozonga nsima ti wapi? Ozosutuka elongi nyonso, ezokoma o ba rouge likolo ya baproduit opakoli, olala pongi te mpo ke elobelaka Ursule Peshanga. Même si ake na compte ya badanseuse, esala eloko te. Même si ake na compte soki ya bana misala, esala eloko te. Eza temps na ye, azwi visa 4, akoki poto aire nyonso alingi. Ursule avanda na Fally bien, yango Fally azo reconnaître ye, abi ovanda na bato. Ah, te Ursule nani mame Sisile yango akabela bino combien? Bon, nini aopesa bino esisa bino bapasi mpo boyaka kofingelaka ye bato mpe na modèle oyo eza kitoko te. Bamama, ntango tozosala baanalyse, tosala baanalyse na ndenge akopesa conseil. Oye ete soki omonaki Ursule azoloba français moko ya mabe, yaka nango na modèle ya concert, pardon, modèle ya conseil. Ah, Peshango, banda oloba mabe, loba mingimingi boye, ezalaka nango ozolanda, ezalaka nango kotanga esilaka te. Voire même na bango moko bato baza na France kuna, so toyebisi bino ke batangaka so langue français, okondima te. Même bato baza na Angola batangaka portugais, mais na Angola baloba langue ya portugais, c'est normal, Soki bayambaki ye, batali bazalaki bien. Est ce que bamoma nyonso bavanda Miracle, Sonia, Ursule, ezalaki kaka bamoma mabe? Mponiki motema mabe boye, bandeko na nga, hein? Tokoteya bato nini? Tozokoma déjà bamama, tokoma déjà bamama. Soki totali ba âge na bino, peut-être si bokomi déjà na ba 40 ans, bokomi koleka ba 40 ans, mais lokola na 21e siècle oyo bamama balingi na bango so kokola te, pantalon, make-up nyonso etu etu kolata yango, bomona boza bana mike. Or boza bana mike te vraiment. Elongo esila na Belleville, ekokoma so ici, donc kokende ya ici na poto nde ezopesa bino mpena motema mpasi. En tout cas, na sepe na baanalyse bosala te. Mamsi, pardon, s'il vous plaît, avec beaucoup de respect napesa ko nalingako mingi mpo ozwaka kitoko, oza mpenza, oza mpenza oyo mpena faut tosalelo ata monument na niveau ya Congo wana. Faut tosalelo mpena eloko moko boye mpo oza mpena exemplaire, oza mpena acteur moko, donc actrice moko na koloba nayebi te. Bofinga nga te lokwa bino bomesani kofinga bato ya bafrançais. Donc continue kaka bongo. Soki mpo na nga, leka na bamama na nyonso baodiembela na nsima na bazolukela tout le temps baproblème na bato, eza kitoko te. Preuve ane yango bayamba esila bien te na poto, likolo ka ya bato ya mbolombolo ya nsima, bamama mikolo bazanga misala. E bopesaka merci na YouTube, bopesaka merci na TikTok, bopesa merci na réseaux sociaux, pas jusque là vraiment.